Moni ndenge ba soda 21e brigade ndenge ba kimi oru bango nde bazaki na axe ya defense ya Goma mboka seke ba mama konde ba koisi mboka auto zali place ya lave na commanda axe ba ke bango tu batiki commanda axe ke ye moko general ale ye moko donc nde situation eza na minute donc a n'importe quel moment zela etika li polele M23 ekokota na Goma boka mwate sinon nde oiza na minute bango.